Jaria loyeye apesi bino mbote. Azanaye nandaku na bango kalme kitoko. Ale mfumbwa. Bandeko Jaria loyeye azalaki enlevete. Bomitungisi pamba. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Jaria loyeye azali pana bango. Mokoloyo boyokaki samedi banda bimaki na feti ya mamingeni ou bien tangwa sirisaki kokanga mamingeni suki na 18h abimaki kobima bimi alimwe. Mais bon, ezalaki bongote. Jaria kokanga kanga mamingeni suki. Jaria atikala kobimate. Mamingeni ayebi ke Jaria azali wana bisika bango a rezervaki. Mais lelo oyo ndenge na koloba na bino, Jaria azali pana bango alie mfumbwa. Ale penza kitoko. Alor bandeko, boko kamwa ndenge boyoka kimungongo ya mama na bango. Wana eza normal, 18h eza mulili. Jaria, mama na bango tangwa benga kina 18h, en tout cas, tangwa benga kina butu na 18h te, mena butu, balakisa kie Jaria sa kendaki. Alors atika ki maloba, nenge boyoka kina bodio, paya fifisiwa. Si manango Jaria, asorola ki deja na mama, mama koma gine kalme. Bandeko, ezala ki nango kaka, na yebi ke sok bo obe nango bez, te ezala ki nango kaka. Te yatri moko ya muke, esalami. Na yebi mingi, bozolo ba papa robo, li kamba seri yeboe, ozolo bango neti maseki. Non, eza li kamba seri yete, eza ya maseki, pamba te Jaria, ali mpumbwa na fufu. Nga papa robo, mutakulambela nga mpumbwa azate, funa kende na Belgique, balambela nga mpumbwa na memango awa. Ubye funa luka, mutu moko alambela nga mpumbwa awa, memwaina salango pe ezate. Yango wana na kukiko sakana, na kukule elombe oyo Jaria, azo salate, eza nango likambwa maseki. Yangwana bandeko obo mitungisi pona Jaria ezali normal eza mabete eza parti ya vie eza parti internet internet ekendeke bongo me yango bino pe tang bozo mitungisama botuni même pa soki basali ba démarche nini na biro nini ba porter plainte ke Jaria bungi, pona ni botuna gata botuna te. Ha? Tangu mura zolo bakuna, azana ba prev eza buzz. Pourquoi pas bokende kibo yoka? Bien sûr ngape na keko yoka te. Nga na keko yoka te, parce que, tangu na yoki Jaria zoli ya mfumbwa. Alobi te, inti na kitala pa mususu. Tangu na ziba nouvelle, ba puse linga telefone na oki pembeni, Jaria soloba. Na comprendre vraiment,
azana yiko sala kaka kukule elombe. Me bino pe mbala sima pona komitungi sama. Tangu news eye bongo ndenge yakipa ya Marie-Laure. Atabu zomi tungi sama meboli nga boyeba na komisaria nini tobisika nini ba porte deja bake ko yebisa po baba ndolukaye. Fo neti jaria azande kwa aliyashu. Lokola bungi. Ifale ba piblie ba tebele. Ndengu manate. Fale ba piblie na bala mama. Kaka na linius de starte. Fale ba piblie mem na page ya Karine Mokonzi. Ifale ba piblie mem na nemi ya Ariashu Rich Bote. Parce que moto soko bungi ba leveye azo mwona na te mama azo le la bongo na ndimite batu babando zela abenga po balobi bien Jaria abungi te balobi te ke Jaria akipa mobali na ye to akete a la famille ba bandi mbala moko balobi Jaria ba leveye on dirait ba monaki bon ezala ba monaki te. Metan ou balobi bongo, na kanisa. Na logique des choses. Foto yokake, dimanche na ba kendako lukaye, ba tamboli partout, na ba mbila, me ba mouni ete, me li solo mbila ezo beta mate. Ezo beta makaka, Jaria benga. Eske bo mona muto ba kangi, ba bombie kelike par. Bozo zela benga. Bazelaka mutu oyo boye bibisika kete na kanze webi yango bien ndenge tozaka na bana na poto soki mwana bimina ndao ozozela benga soko yete posoko kena mbila mbila kulobano zela 48 raza mukolo soka za mukolo soka za muke babandi koluka mbala moko alors. Sikoyo, ye kuna na kongo na ndimite bakenengi na mbila. Mbila lobibu zela 48 ube 24. Po babeti li sola mbila te. Mama, oui, amitungi samaki. Me kosili sakaka, atinda ki message, pa ya fifisiwa. Eleka ki dezer ditante, Jaria, abengi mama. Basololi mama muteme kiti. Memi na maloba mama, bozoka mama nenga zolo bate. Azolo bani. Bana oyo, mukolo mususu magobo misanga. Bandeko. Boyoki mempa maloba mama lobaki. Bana oyo, mukolo mususu magobo misanga. Mutu oyo bakangina makasi. Bakena ye, asali yango na volontete. Mekoma gobo misa mama. Dok soki mama, alobi bana oyu mukolo mususu bako bomisanga elakisi mama ayebi bisika mwana zate ayebi ke mwana ne aza quelque part me oria bengi ke aoya retard abengi ete ba mesana ko bengana ba mesana ko loba aloba kambale bele mama na zo na zimu retard mama ko tsabila mbawana tala mususu na chaki na sima. Na zoya mwa retar. Sikwe zena mikolo mususu, alobakate, meza parazar. Yango mama alobaki, banoyo mukolo mususu bakubo misanga. Alor bino bozoloba, bakangi Jaria ya luyeye, bakena iba bombiye. Ezana sanste, po mama ye moko, nana lobite bakangi mwana ni, babombiye. Poso ki mama zalaki na ide wana, aningako banana mbila, aningako banana binote, aningako banana fami partout. Me mama soka zo lela amitungisi, abengi fifisiwa, elakisi, ayebi mwana ne, azane kaka na bakamaradi nae. Mende abengi te, nenga mesana ko benga, akubumisai. Me bon, bandeko, boza la kalme, Jaria luyeye amonani. Apar ko monana, sa monana kina ye,
sa benga ki mama, e pui alie mfumbwa, wana ndezo pesa nga kanda. Akukaki neko bumbama, probleme zati, me alie mfumbwa, wana nasana nguta korte. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafanyo sur Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour à Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipekiama, wana na voza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss jipekiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipekiama. Bonjour, na babonné ka Elengyakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipekiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipekiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipekiama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss jipekiama, boss de boss. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss Jipekiama, wana na koza nsaote. Donc na koko le katisana, na pesa mo boss Jipekiama, boss de boss.